Ma Mission TV, le miroir du monde. Et puis prophétie ezalaka secret. Moto apesi yo prophétie eza Nzambe te. Yo moni Nzambe abi: "Alo, alo, alo, oyo Yohanes ayaka, Félix akokufa." Nzambe asalango na nkoko. Yo mpo oyo ozwi prophétie, yebaka mpe eza secret entre yo na Nzambe. Mais bobosana te ke toki kozala dirigé na bato ya AFDL, CPP, PPRD, AMP, FCC@.com pendant 21 ans. C'est oyo Bakongoli bazobosana. Fatshi asali kaka 2 mois. Le 24 avril na bia osala 3 mois. Donc depuis janvier 2019, Félix président de la République. Donc depuis le 17 mai 97 ti le 24 janvier 2019, Félix azala te. Félix akoti kaka le 24 janvier 2019, donc aza na 2 mois. Donc soki azalaki moto ya Nzambe oyo aza na bamaîtrise ya prophétie, il a fallu agarde yango secret. Soki azalaki moto ya Nzambe. Mais soki azalaki moto ya Nzambe, ayebi principe biblique, fallait garder prophétie secret mpo eza secret. Nzambe ayebi so na nkuku okebe, omoni Félix na nkuku, ye moko awalesa koyeba. Oyo biso toyebi, Fatshi aza mpe moto ya Nzambe. Po kozwa bokonzi ya mboka eza lipa ya nguba te, mpo Nzambe andima. Do ndenge aza président, lole ndima. Oyebi tosali 36 ya libanda. Yo mona moto abali mwasi, aboyi bana. Soki olingi mwasi, elinga na bana na ye. Yo ozolia maka soso, oboyi soso. Soki olingi Félix, linga mpe Jean Marc. Ya na bato mosusu baliaka soso te, baza na bango, mais maki baolia na. Ate fo so ozolia maki, fo olinga mpe soso, linga mpe kolongola nia ya soso ngoma. Donc olingi Félix, linga mpe Jean Marc. Oboyi Jean Marc, oboyi Félix, tika kosala hypocrisie. Ma Mission TV, le miroir du monde. Ma Mission TV, chaîne à référence na kati ya République démocratique du Congo. Donc oyo tolakisa bino ba actualité ya ndenge na ndenge. Donc bonjour na bino nyonso botala biso na Ma Mission TV, chaîne à référence. Martin Engivité Safise Sola Likambo, toujours toza na toujours mpona kobunda kolakisa bino vraiment eloko nini ezoleka na kati ya mboka na biso. Lelo naza na papa Pierre Zomba, président ya Parlement debout ya Victoire. Comme bomesano ndenge tomesana toujours kosala baémission na ye mpo na UDPS, toza na esu. Lelo tokobeta masolo ya Fils Mukoko na Jean-Marc Kabunda, tokobeta mpe masolo ya pasteur Walesa na président Félix Tshisekedi oyo vraiment elingisi RDC. Donc bonjour papa. Bonjour Martin. Boni santé? Oui, pepele pepele. Alors papa Pierre, tokutani lisusu awa na émission na biso na Ma Mission TV. Nayebi te mpona président Félix azalaki libanda et puis atambo na baprovince, lelo oyo azongi na Kinshasa. Nayebi te message nini okoloba na bato tu baolanda yo mpona batournée oyo président auti kosala. En fait, Félix asala boulot na ye, hein. Asala mosala oyo Bakongolais baponaki kwa po père so avandi na palais, oyebi ke palais kozala mpiaka ya omoni. Félix etaki papa ya bana Congo, aotambola tambola partout, mwa sachet ya bapeti basepela. C'est ça en fait signification ya batournée wana. Donc azopointer du doigt baréalité vivante quoi ya peuple congolais, bazovivre ndenge nini, bazokanisa nini. Comme ça ayeba kotiako na programme na ye ya 5 ans quoi, parce que programme na ye ezalaka convaincre la pauvreté, hein. Yango moni akoluka de gauche à droite, ayeba lolenge nini akosauve Bacongolais. Donc président Félix azotambola donc mpona koluka mwa chasse eya, mais na Kinshasa awa bien na baélection ezosalama salama ya tomonaki kowela na baplace, ezali désordre, mbutu mbutu ezosalama salama. Etaki ye président azotambola tambola, akoloba te eloko te na makambo nyonso badésordre ezosalama. Ye aza kwa numéro 9, équipe te numéro 9 mosani kotia babi de défenseur akanga défense, balekota te, médiateur ya tourne. Donc ye aza numéro 9, aozela babi. Donc mwa okipe makambo ya numéro 2, 4, 6 eza te. Ye babi yango moni, c'est la démocratie. Ye aza garant de la nation et démocratie, principe nango ezaka séparation de pouvoir. Akozala na judiciaire te, na législative te, esala propre te. Jean-Marc Kabunda. Aza ajoue intérim ya président, hein, ya po président Félix akomi président ya bato nyonso. Donc ye siko Jean-Marc atikali na UDPS, mais tomonaki akendaki kodépose candidature na parlement, azala président ya Assemblée nationale. Nayebi te etambola nde nini, UDPS et puis na président ya parlement. Bon, en fait, poste ya président ya Assemblée nationale eza incompatible te na bafonction na ye ya président ya UDPS. Et c'est le président de la République, donc c'est l'exécutif nde eza ko incompatible. Okozala président ya République te, en même temps président parti politique. Yango moni Jean, il a choisi ya kozala premier vice président, président te, premier vice président. Adéposaki candidature ne le jeudi, tokendaki koaccompagner parce que UDPS, place aza, faut sentir kaka no chaud. Tozalaki wana, elekaki bien. Samedi campagne ebandaki, tozalaki mpe. Lelo mpe lundi campagne ezocontinue, tokozala mpe. D'après mission na okende yaka Palais du Peuple mpona sensibiliser bamasta mpona campagne ya Jean-Marc Kabund Kabund. Lobi nde élection mpo batia bureau définitive ya bureau ya Assemblée nationale, mpo totala likambo ya gouvernement afeke ko mpe banda ti. Alors merci, papa Pierre. Tokota vraiment na mozindo ya émission na biso ya lelo. Po lelo vraiment tolobaki il faut éclaircir les Congolais de tous les partout oyo bolanda biso partout dans le monde. Yo moko mpo oyoki biso tu, toyoki, tomoni mpe oyo makambo euti koleka entre pasteur Walesa na mpona président Félix Tshisekedi. Biso tu toyoki pasteur Walesa alobi après bokonzi ya président Félix dans 2 ans, soki alukaki ye te obi aluki ye te, baoboma président Félix na masasi, baobete munduki. Yo mo oyoki makambo nyonso nde eleki. À part ça, alobi ke lokola asola na bandeko na ye na entourage na ye avant koma bokonzi, balukaki ye te mpo ayebisa ye eloni na kosala yango. Moni jour bando prêter serment, président akweyaki wana, ezalaki flèche oyo babetaki mpena munduki. Donc nayebi te na koloba nyonso wana etake président de la République na pasteur Walesa mpona prophétie oyo eyaki wana. Nayebi te soki okoloba nini mpona bato nyonso balanda. Omoni lisolo ya pasteur Walesa, bon, nous avons du respect avec les hommes de Dieu, hein? Nakopesa kaka conseil moko. Bible elobi sambela mpo na mboka na yo, po lipambolo ezodépendre na mboka na yo. Donc biso babénédiction na biso bacongolais ezaka na Congo. O bapasteur baza wana mpona koprotéger Congo, mpo ya baesprit oyo ebundisaka banation neti RDC. Boso boakidiba baenvaye bino sur le plan mystique, okobanda. Donc bango baza wana mpona kobatela Congo sur le plan spirituel, c'est ça leur rôle de deux. Et puis prophétie ezalaka secret. Moto apesi yo prophétie eza Nzambe te. Yo moni Nzambe abe alo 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 oyo Walesa yaka, Félix akokufa. Nzambe asalango na nkoko. Yo mpo oyo ozwi prophétie, yebaka mpe eza secret entre yo na Nzambe. Moto akoni kopesa prophétie eza mpe secret. Donc prophétie oyo Walesa apesi, ndenge alobi apesi, eza trois personnes: Nzambe na lola, ye Walesa na Fatshi oyo babenga ya Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Donc soki azalaki moto ya Nzambe oyo aza na bamaîtrise ya prophétie, il a fallu agarde yango secret. Soki azalaki moto ya Nzambe. Mais soki azalaki moto ya Nzambe, ayebi principe biblique, fallait garder prophétie secret, mpo eza secret. Nzambe ayebi so na nkuku, okebi omoni Félix na nkuku. Voilà, en fait, eloko oyo tozodéplorer. Mais de toute façon, nous sommes en politique, parce que moto akosa yo te, koya Fatshi edérange baintérêt ya bato ebele. Vous imaginez moto aoyo banda kosambela banda ntongo ti soir te, ene akende boulot. Sikoyo pasteur Walesa alobi asolaki na famille ya président Félix Tshisekedi, asolaki mpe na entourage ne. Bandaki koboya, esali au moins 2 mois, 3 mois, bandaki koboya ye akutana na bango ti lelo. Yango omoni etaki Nzambe, makambo ya Nzambe bakala yango te, yango abimisi yango na poisa. Nayebi te soki okoloba ni alobi azoloba bongo mpo na mbongo te, aza na intérêt te, mais aza na mpo asauve président, mpo dans 2 ans boye bakoboma ye nde Nzambe alakisi na lisasi. Nayebi te okoloba nini mpo na yango, mpo tomonaka mpe bato mosusu mpe balekaka, bakendaka na cabinet ya président, bakutanaka na ye. Mais pourquoi akokale mosala Nzambe bongo nde ye alobi mpo akutana na président boye te? Na mokili intérêt ezangaka te. Nzambe asala bato mpo bakumisaka ye. Le intérêt ya Nzambe ocréer bato, c'est quoi? Bokumisaka ye, eza intérêt de ye mpe ana intérêt. Mpo so intérêt eyalaki te, alinga ozala tranquille, alinga obondela Nzambe adispose motema Félix mpo ayamba ye. Mais oyo ekomi ya bilobela mwanza. C'est que ya anguille sous roche. Ya bi aza na besoin mbongo te. Mais aza na intérêt. Intérêt nini? Ye moko ayebi. Yango tolobi boye. Félix aza accessible. Mopao akutana na Félix. Donc en fait Félix so olingi okutana na ye, okutana na ye. Acool. E ba service na ye ba comprendre no wana moto ya peuple. Bokale bopimeli ye akutane te. Donc yango omoni ana choix te, apwati na ye kaka. Nayebi te soki bino bomoni yango ndenge nini. Tant que message wana ekomeli bato nyonso, motu nyonso ayebi ke dans 2 ans président okufa. Mais Mopao kutu, Mopao moto andole, Mopao moto andole akotisa dossier mpe bayamba ye. Bongo bayamba ye te mpona te, eza distraction. Problème eza nini? Omoni Fatshi ndenge aye, Congo je efungwami. Donc bacongolais sikoyo na minute oyo baotalela Fatshi mpo babulo ekoya, babulo ya gt eta bandimi bakozwa bulo, mpo Bible elobi: le précieux trésor que l'homme Dieu a donné à l'homme, c'est le travail. Zala na chômage, oyoka elenga boulot. E boulot babatela yango, boulot anoblit l'homme, mosala ekomisaka motu motu. Yango moni bacongolais nde baza wana na oyo basambelaka, na oyo basambelaka te. Avec Fatshi, ntango je kofongwama, donc ya gt, donc eza mwa mpasi mondimi du matin au soir na église. Papa Pierre, na nyonso wana oyo eleki, nayebi te, d'après oyo, est ce que eza faux ou bien eza vrai? Ye moko awalesa koyeba. Oyo biso toyebi, Fatshi aza mpe moto ya Nzambe, mpo kozwa bokonzi ya mboka eza lipa na nguba te, fo Nzambe andima. Donc ndenge aza président, lole ndima, po oyebi tosali 36 ans libanda, baraté boni esalama na pouvoir ya UDPS. Mais lelo oyo, comme Nzambe aloba, eloko oyo eza na ngonga nango, Nzambe apermettre tozwa pouvoir. Donc Fatshi aza président ya République démocratique du Congo, élu démocratiquement. Donc ya ntsaka ve ya cop te nde balobaka wana te. Président yango moni bapalpite ezosala bato tika bana ekozala ofele, hôpital ekozala ofele, mpo tozwa mpe kisi na mboka oyo ofele, totanga mpe ofele. Sema minerval eye kaka ntango baprise en charge eye. Totanga tika ofele ya je te, okenda mpe hôpital, obeli, bozwi traitement, ozongi palais. Tolia trois fois par jour na mboka oyo, tolia trois fois par jour. Bamemi père mpe azwi salaire, asala ekonza, amema bino na ville kato te, ville oyo côté aleka boulevard wana. Papa Pierre, pesa siko message na bato nyonso baolanda yo mpona makambo oyo esali bato tu mpasi na makambo ya pasteur Walesa oyo euti koleka. Opesi message comme ça, tokota eloko mosusu mpo toshitaka. Bon, message ezaka be moko: distraction ezala te. Tozwi pays oyo eza pays ya lambo, pays ezali kaka RDC na nkombo, mais contenu yombo. La preuve aneke oremarquer bacongolais kope ya te, vie moko ya misère, vie ya kebakeba. Pourquoi? Parce que bato bazalaki wana kogérer biso, bagérer biso te, bamigérer par rapport à babesoin na bango. Sikoyo nde Fatshi aye kodiriger Congo. Yango conseil na kopesa bango, bazala nsima Félix, bo biso tosambelaka. Kala te bino tout na église ya pasteur Walesa. Te te, eza makambo ya Nzambe na ye. Yango na bi du respect na ba homme de Dieu. Nzambe na ye ajuge ye, mpo Nzambe apesi ye prophétie wana. Soki evutaki mpa Nzambe na kuzu na ndenge ya secret, ye sikoyo abimisi yango na miso ya bato boye, ndenge nini? Wana tobenga. Bon, ye moko akoyeba kaka, ye moko akoyeba. Donc bana Congo ya diaspora, distraction eyala te. Omoni biloko alamuka, distraction na babiloko oyo ozomona oyo otya bambo bawalesa, distraction, parce que l'impression Félix apesi, oyebi ke ondenge kutu moto asali 2 ans na pouvoir, oyo asali kaka 3 2 mois. Le 24 avril nde akosi 3 mois. Talaka baeve asali na 3 mois, nde asali 2 ans. Yango moni balingi bafreiner la ya masolo ya Fatshi, ba 100 jours, bacontrat ya ekuba na États-Unis, mpo boulot baaméricain batya, baya na baentreprise awa, mpo baentreprise ya solosolo na monde eza ya baaméricain. Baentreprise oyo esala Europe eza ya baaméricain, baentreprise oyo esala Japon baaméricain, Corée du Sud, Chine, Singapour, Malaisie. En tout cas, bamike baba partout. Mais avant baentreprise eya, il faut mbongo na biso mpe eza na valeur. Koma ke dollar ti sikoyo eza so ba 16 000 quelque, eloko ezalaki soki ba 10 000, soki ba combien, mais lelo ekomi ntina niveau moko boye, population bazonyokwama. Mais bobosana te ke touti kozala dirigé na bato ya AFDL, CPP, PPRD, AMP, FCC @com pendant 21 ans, hein? C'est ça oyo Bakongoli bazobosana. Fatshi asali kaka 2 mois. Le 24 avril na bi akosala 3 mois. Donc depuis janvier 2019, Félix président de la République. Donc depuis le 17 mai 97 ti le 24 janvier 2019, Félix azala te. Félix akoti kaka le 24 janvier 2019, donc aza na 2 mois. Le 24 ans, 2, 3 mois. Donc ahérité yombo ya AFDL, FCC. Donc batikele temps, basali confiance. Batikele temps, basali confiance. Donc merci papa Pierre. Donc problème mosusu eza ke na UDPS, c'est comme si boza na bolingo te, bolingo wana eza te. Tomona fils Mokoko na Jean-Marc Kabund. Donc nayebi te so tokobenga yango nini. Kote fils asalisa bamarche, kote oyo acritique, kote oyo asala boye. Finalement problème eza entre bango mibale wana. Kote balingi vraiment ke Jean-Marc azala te, adémissionner. Mpona na répondre, avant na répondre na question na yo, oyebi ke UDPS ya mpe parti prophétique, UDPS oyo. Na ndenge nini? Oh. Mais tenons bon, l'UDPS vaincra, eza prophétie te. Biso tokuta yango, bapère fondateur bacréé UDPS, bango nde babwaka boko wana ndenge tosele pacte oyo ya kolibérer Zaïre à l'époque. Slogan na biso ya terrain ya combat: "Tenons bon, l'UDPS vaincra." Mais lelo oyo l'UDPS avaincre, eza prophétie te. Tshisekedi aloba jour UDPS akozwa pouvoir, lisasi ekobeta te. Mais tozwi pouvoir en douceur. Obi ti lelo mbuma eleli nano te. Même bacombattant ezolekela bango, tout le monde ne comprend pas pouvoir osalemi ndenge nini. Problème ya fils Mokoko, problème ya fils Mokoko. Bon, en fait, likambo ya fils Mokoko eza so mobange na distraction na baprophétie ya Walesa, na biloko ya batalamuka, na biloko ya fils Mokoko, distraction ya jete. Obike pouvoir avandisa yango, eloko ya sika bavandisa yango. Mais alingi Jean-Marc Kabund te. Balobi aza très très azocoopérer na bato ya FCC, bazosola na bato ya PPRD. Donc balingi ye te, balobi adémissionner. Oh. Mais tokendaki élection na banani? Na bato ya PPRD te, bana bandimi vérité des urnes, bato ya FCC te, mpo bandimi Shadary akweyaki, Fatshi nde mokonzi. Fils Mokoko moto azoloba yango, aza na bino ensemble. Nayebi so okeno te. Tokendaki élection na bato ya FCC, bandimi résultat, bango nde baprépare remise et reprise. Ezalaki da collaboration te. Tosali transition na bato ya FCC mpona kosala remise et reprise, kopréparer investiture. Osango na levite, osango na bato ya Lamuka, osango na bato ya UDPS, osango na bato ya ONI, osango na bato ya FCC oyo bazalaki na pouvoir. Donc ezalaki da collaboration wana. Ezalaki Jean Marc te. Président élu Félix na staff na ye nde baprépare remise et reprise oyo, de 1, de 2. Mais toke élection te. Ye ayebi teke Bacongolais na ndenge ya divagation na kati ya motema mabe envers l'UDPS, Félix te. UDPS parti ya Baluba, mais bapesi majorité na FCC na divagation. Est ce que makambo fils Mokoko azoloba ezowuta wapi? Kasi nazokoma te. So omoni mwana soso avimi nzungu, abimisi nzungu, seke mama soso aza. Donc ocomprendre, derrière fils Mokoko, bato alamuka mpe baza. Ye asoutenir président, mais alingi Jean-Marc te. Te, hypocrisie. Yo mona moto abali mwasi, aboyi bana. Soki olingi mwasi, elinga na bana na ye. Yo ozolia maka soso, oboyi soso. Soki olingi Félix, linga mpe Jean-Marc. Ya na bato mosusu baliaka soso te, baza na bango, mais maki baolia na bango. Ah te, faut so ozolia maki, faut linga mpe soso, linga mpe kolongola ni ya soso kua ayamekoma. Donc olingi Félix, linga mpe Jean-Marc. Oboyi Jean-Marc, oboyi Félix, tika kosala hypocrisie. Eza balangage oyo ezalaki ntango Tshisekedi azalaki le père. Po asalisi vraiment marche, bato ebele, bajournaliste bayaki wana donc. Kasi bajournaliste ya fashion te, bajournaliste ya fashion, okobanda mpo journaliste il faut motu esala, okobanda osala marche mpo. Mpo finga bato, yo moto ya UDPS ofinga mokonzi ya UDPS, soko image oyo ozolakisa libanda. So omoni mwana oyo afinga papa na libanda bato, aza impoli, il est mal éduqué. Abi Jean-Marc moto atinde bapolicier bakanga ye. Te, la police fait son boulot. Omoni président ota mwana na kati ya boulot na ye. Yo deja omona mutu bakangi ye na la police, bakangi ye soki 16 heures, so 15 heures, mais bapolicier bango mo bakomopesa basecret, bakomosombele bagâteau na mbongo na bango. Apo soki 17 heures, 19 heures, babimisi ye. Est ce que ezalaka? Mais UDPS bana baodirige mboka, Félix aza moto ya parti politique nini? UDPS te. Kasi eza bakomesana na UDPS, bacomprendre UDPS ezala nini. Okomprendre oyo na régime ya Kabila, olie omela sike, olia gâteau, olia fimbu. Mais na régime ya Fatshi, comme azolakisa bango UDPS ya parti démocratique, parti ya bavaleur, policier azoteyama, atali nsima, azongi mutu. Nde balobaka: "Y a pas de mauvaise troupe, y a que de mauvais chefs." De le commandant suprême Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo aza koincarne bavaleur yango. Mpe mbila aza contaminé, akangi mutu, akangi ye à l'aise, akomi koteya ye. Wana ezali kaka babi ba Jean-Marc abangaki kaka mpo bakangi ye, banyokola ye, bofandisi wana, bosombela esikre. Te, bapolicier bango moko. Jean Marc akotinda bato bakokanga motu mpo na nini? Eza éducation. Azocombattre. Eza te, kobetaka masolo ya Jean Marc te. Wana barre de mine, nyama na etumba. Baolobaloba, amoniki motema mabe efutaka te. Lelo oyo so Jean Marc, ntango vi adayaki na ye keno te, bonto ekufeli nango te. Mwana abendana, azwi mpe lokoto, atieli na poche, wenge mpe epanzani nango te. Tongo osuka bango beta to na parti oyo babeta iste UDPS, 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 basala yango mpe bamarche, mais bazala reconnaissant. Jean Marc aza na mabe na ye, aa mutu aza parfait te, mais tosala le bon côté, hein. Basecrétaire généraux nyonso badirige biso, c'est Jean Marc amemi biso na pouvoir. Yoyebi ce que c'est le pouvoir? Le CNDC eza kwa moto ayi na chômage, azwi boulot, respect bango na famille, ye mo mpe bomoto ye. Donc na minute oyo, Jean Marc, batika yo. Merci papa Pierre, tokomi na suka émission na biso. Donc bato tu baolanda biso partout dans le monde, nayebi te soki okoloba nini, obakisi nini mpe numéro ya téléphone, comme ça tokabwana mpona émission. Omoni likambo ya Jean Marc, osisi yango, okatakata yango nde eza l'essentiel te, Martin Enge. Bakisa mwa message mwa suka, donc comme ça. Susa mpona Jean Marc. Donc likambo ya fils na Jean eza distraction, parce que Fatshi azovandisa na régime na ye. Oh, Fatshi aza membre ya UDPS. Moto atie Jean Marc wana eza Félix. Batika Félix adirige mboka. Eloko moto aide boulot, babengi ye mwana peke crise, azala mal à l'aise, aza moto ya likolo likolo. Donc motema Félix eza UDPS. O UDPS na minute oyo ezongi kaka ndenge père adayaka na maboko ya Jean Marc. Ntina eza ntina Jean Marc secrétaire président ya UDPS eza Pierre mpona. Constance, incorruptibilité, esprit Tshisekedi. Donc tikala daya na ye, mais Tshisekedi as'incarne na Jean Marc. Tikala daya na ye, mais Tshisekedi as'incarne na Félix. Tozelaka mboka ebonga nde bolobaki. Donc bampiaka, bapasi vraiment eza te na kati ya mboka na biso, mpo population, peuple congolais azolela r2. Donc nzala, misala eza te. Lokola président koti nde bolobaki vraiment trop, tozela mpe tomona mpe makambo yango mpo esepesa surtout bandeko na biso ya diaspora oyo vraiment balingaka mboka na bango, République démocratique du Congo. Donc basepela mpe quand même, bakoba lisusu te koloba bamabe oyo bamesana toujours koloba na baréseaux sociaux mpona président de la République. Martin Enge, même bana poto, motema mabe kaka, distraction. Okomanda po Fatshi démocrate, mwana Congo, mwana UDPS, arécupéré bord, parce que tout le monde sait que na diaspora bato ya mitu baza, bato ya mayele baza, bato mpe bana mbongo baza. Mais mayele oyo bino bozwi na poto, mwa bomoi boye, Félix ayebisi boya kotonga te, alobi te boyaka sikoyo bomilengela. So omoni ke obaye mpe poto okope, omoni ke ekomi kilo, oyeno na RDC, mpo diaspora ezaka na occident te. Mais Colombien, Congolais moko avanda na Colombie te. Lara gt aprometa kutu Fatshi 5 millions d'emplois akoya kocreye mwana Congo, mais avanda na Colombie. Donc toza na confiance na bino, toswana te, toza bana papa ber bino libanda, biso na kati. Merci, papa Pierre. Numéro ya téléphone mpo tokabwana. Bon, numéro ya téléphone na ngai eza +243 89 86 70 644, +243 89 86 70 644. Donc tobenganaka, esala propre, parce que tozaka na pays moko, todefendre Congo. Alors, merci vraiment donc na Karine Chamba na kati ya France. Merci à trop na batutu balandi Martin Engi Vitesse Fusée, donc Ma Mission TV, chaîne à référence. Boza toujours branché na Ma Mission TV. Bye. Ma Mission TV, le miroir du monde.